Obala? Are you married? Te. Mbote, mbote na biso nyonso bayekoli ya anglais na lingala. Tokoyekola lelo soki na mbele to soki nalingaki. Elingi koloba nini? Tango to lolenge, mode ou temps, oyo tolobelaka makambo oyo olingaki osala kasi osalaki te e resultat na yango ezala na present to na futur to dejà na le passe esalami ndenge nini. Nayebi te soki bozolanda ngai. Likambo olingaki osala osali te, resultat na yango to ba impact na yango. Donc conditionnel na français. Le temps conditionnel, mode conditionnel yango toyekola lelo na anglais. Tolobaka soki na mbele na anglais ndenge nini? Soki naliaka na ndaku, mbele nayoki nzala te na mosala par exemple. Soki namelaka cafe te na 20 heures, mbele nazangi pongi te sikoyo na butu. Nalali te butu mobimba po namelaki cafe na 20 heures. Soki na mbele, ndenge nini tolobaka yango na anglais? Ndenge nalobaki yango na anglais, conditionnel to soki, soki na anglais ezalaka monene mpenza, eza vaste. Bakabolaka yango na 4 degres. Babenga yango conditional na anglais. Zero conditional, first conditional, second conditional, third conditional na mixed conditional. Ya liboso zero conditional, conditionnel to soki na degre zero na anglais. Yango kanga eloko oyo eza pete, eza makambo ebele nayebi mais ezali pete pona ko comprendre yango. Kanga eloko oyo na zero conditional to conditionnel ya degre zero na anglais elobelaka solo oyo e changeaka te, the reality. Elobelaka solo oyo e changeaka te. Par exemple, soki Mupepe efuli, ba nzete eninganaka. If the wind blows, trees move. Ba nzete eninganaka soki mupepe efuli. Solo moko oyo ekoki kobongwana te. If it rains heavily, if it rains heavily, the river banks overflow. Soki mbula ebeti makasi, mayi ya bibale etondaka. Soki mbula ebeti makasi, mayi ya bibale to mayi ya ebale etondaka. Solo oyo ekoki kobongwana te. Wana tozali na zero conditional. Sikoyo tokende na first conditional. First conditional elobelaka likambo oyo ekosalama. Donc ezali realite, ekosalama. Soki action moko esalami sikoyo te, na futur resultat moko boye oyo ezali solo, oyo ezali certain, ekosalama. Donc so nasali sikoyo boye te, lobi to na nsima ngonga mokie, likambo wana ekosalama mpe nayebi yango ekosalama bongo. Na ndakisa, Soki tolongwe sikoyo te, tokorater train wana. Soki tolongwe sikoyo te, tokorater train wana. If we don't leave now, we will miss that train. If we don't leave now, we'll miss that train. Donc, first conditional, liboso tozwa nanu formule nango. Formule nango eza ndenge nini? Otie if, otie verbe na temps présent, simple present, if plus simple present comme situation. Situation ezali if plus the verb in the simple present, et puis résultat ekoki kozala will to ekoki mpe kozala baverbe ba auxiliaire lokola can, might, may, Will, mais oyo tosalelaka mingi na anglais ezali will. Will, otie sikoyo plus verbe na infinitif. Mbala mosusu na first conditional basalelaka mpe unless. Unless ezali ndenge moko kaka na if not. Donc if point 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 not, okoki kotya unless na place na yango. Exemple: if you don't get an invitation, you can't come to the party. Soki ozwi invitation te, okoya na feti te, okoki koya na feti te. Sikoyo na place ya if you don't get an invitation, if you don't, okoki kolongola, otie unless. Unless you get the invitation, you can't come to the party. Soki unless eza lokola malamu, hein? Na lingala toloba lokola malamu, malamu ozwa invitation. Soki ozwi invitation te, bakotisa te na feti wana, eh? Mbala mosusu tosalela formule wana na lingala: malamu bapesa yo invitation, soki te bakondima te okota na feti, okoya na feti te. Unless, donc zwa kaka malamu nde toba malamu bapesa yo invitation, malamu mifutela no mbongo, malamu ofuta minerval, soki te osala examen te. Malamu ofuta minerval, soki te okosala examen te. Unless you pay your fees, you can't be admitted for the exam. Unless you pay the fees, you can't be admitted for the exam. Unless you pay your fees, you can't come. Donc zwa yango ndenge wana: unless you pay your fees, you can't do the exam. Unless you pay the fees, you can't do the exam. Malamu ofuta minerval, soki te osala examen te. If not, osala examen te. Donc wana eza unless. Unless eremplaçaka if point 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 not, if you don't, if eloko moko boye na négatif, okotya no unless, toujours na first conditional.